Lelo tozobeta masolo ya bolingo, nalobaka na bino toujours bolingo yango tata, bolingo yango mama, bolingo nde esalaki ngai na yo toyebana quoi. Voilà. Masolo ya bolingo na biso ya lelo tobeta masolo ya Ah Chati la star, groupe cinématographique La Liberté. Liberté. Libre. Bonjour, bonsoir, bon appétit. Na balandi nyonso ya Chati la Star TV, la chaîne numéro 1 sur YouTube. Chaîne na nga, chaîne na yo, chaîne na bango balingaka nga, nga pe nalela bino ya dégâts. Quant à ba oyo balingaka nga te, nga alela bino parce que sans bino mobulu, sans ba abonné na nga, na osuka wapi? Sans ba abonné na biso to osuka wapi? Bino nde bozalaka wana pona biso. Merci à mon réalisateur derrière la caméra, Joël Eyanga, balobi un nouveau boss en devenir. Merci aussi à ma grande sœur propre Inosinga Olamotema Kios Maya, na mele maman na Amy et Winner. Balobi merci à mes partenaires officiels Ndaya Maël l'Africain libre. Merci à toi Meso 001 Adolphe Mbodo depuis États-Unis. Merci à Mama ni Mama. Elle c'est ma maman chérie depuis États-Unis. Maman Césarine Omari. Merci à JC Pas de vidéo mon big boss babi boss na ngai ya mikolo oyo hein mingi mingi na JC Pad vidéo TV kuna nde masolo ya sika. Merci à Or Noir aussi Trésor Ngangu Congo Référence TV pesa makambo ozwa makambo. Donc Chati la Star aza na ba chaîne wana nyonso so boke bo retrouver nga mingi mingi wana. Bo continuer ko s'abonner. Lelo tozobeta masolo ya bolingo, nalobaka na bino toujours bolingo yango tata, bolingo yango mama, bolingo nde esalaki ngai na yo toyebana quoi. Voilà. Masolo ya bolingo na biso ya lelo tobeta masolo ya makusa. Eh, nazwi bapele babi nanga Chati la Star olambaki na JC Pad vidéo, olambaki pondu, bato ebele batalaki na kati ya JC Pad vidéo TV. So boke bokuta Chati la Star alambaki pondu. Donc veut dire Chati la Star azalaka pe maman ya ndako na ye, azalaka pe maman ya bana na ye, azalaka pe chérie ya chérie na ye. Voilà. Donc à part mosala oyo toza pe ba maman, et surtout nous sommes des mamans congolaises. Mwasi ya Congo aza mwasi ya makusa. Mwasi so oyebi no olamba te, ah désolé hein. En tout cas désolé. Lelo tozobeta masolo ya makusa, ba papa ebele ba déclarer babi nanga Chati, basi na biso ebele bayebi olamba te na bandako. Nabi quoi? Babi oui, basi ya ndako bayebi olamba te. Ya solo mama, oyebi olamba te na ndeni? Na sens neti nini? Oyeba olamba te? Ah te. Esimbi te, ebongi te, oyeba olamba te na ndeni? Papa banda okende lia na restaurant na sens nini? Obabotolo mobali likolo ya olamba na ndenge nini? Ezalaka te. Oh! Donc mwasi moko boye, fille moko boye, hein, avanda soki na face na bino, avanda soki na coin na bino, soki na avenue elandi, abotoli nayo mobali po oyebi no kolamba te. Soni, désolé. E obangisi nga, okamwisi nga. Mwasi ayebi kolamba te, mobali aliaka na ba restaurant, mobali asepela na biloko no te. Olamba mayi likolo, mafuta na kati kati, biloko na se. Mobali aolia kaka, ah bon, c'est ma femme, je dois manger, qu'est-ce que je dois faire? Si je mange pas, il va dire, elle va dire, oh, tu as mangé où, tu as fait quoi, tu as fait quoi? Mais il mange malgré lui. Tellement tu as mal préparé et ton homme n'arrive pas à bien manger. Mobali santé ya te, yoka na beto lisolo. Nala témoignage ya garçon moko ando vana fille moko boye basali 7 ans soki 8 ans so ba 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 date wana kaka eh ba date wana kaka bazali na bango ki chéri eh ezali nango libala te mais garçon natikala oya santé te mais alia bilo ya fille wana alamba mikolo nyonso oh mais alingani na fille moko baseka une année. So omoni garçon wana lelo nayebisa yo na quartier na bango baokamwa ye, na famille na bango baokamwa ye, na ba camarade nde bango mokamwa ye. Okomi nde boye ndeni, okomi nde boye ndeni, ye bo akomi komitala miroir pamba pamba, so abeti tout bote bote miroir ba eh, yo nakomi nde boye ndeni. Donc sika banda kolia te, akomi nde kolia. Tala bakoso te. Omoni bolingo etambola pe na biloko ya kolia. Omoni libala. Emarchaka mpe na biloko ya kolia. Babokilo baokima, baoloba, baotongo. Papa eh yaya mwasi nini yango oyeli biso wana ayebi no olamba te. Yo ata loso ya mafuta huile oyebi olamba te maka biteba. Ah te mama mituna te hein zonga nanu zonga nanu na, na, na zonga nanu na bomwana. Nayebi ke age ezongaka nango sima te mais okozonga pe nanu. Oyo mama abandaka kolakisa yo na kala. Bokomi kopesa ba mama batu ba devoir, ba mama tango mosusu akufa na ye dejà. Alakisaka yo. Mama tango mosusu akoma na ye mukolo. Mais alakisaka yo. Lelo okosa biso po lelo okomi ovanda na poto trop busy nde bino mo bolobaka trop busy. Oh kolamba ekomi ka hamburger. Ah soki nini wana biloko bobenga na français eh soki nini nini mama lambela mobali fumbwe batia mabakwa mbisa okauka ayoka gout lambela mobali bitoyo oyo ya lubumbashi wana oyo balamba okalingi bitoyo otie na mai boye ndenge eh, défunt défunt grand mère na nga abanda kolamba nazo hein, que son âme repose en paix wana ezalaki école de formation Baya batu baleka na lowa 117 bayebi quoi. Donc mwana nyonso ya mwasi aleka na lowa 117 epa mnazo ayebi azwa école de formation. Po kuna ezalaka nango makusa. Eh na singa la. Mam nalo bo comprendre. Eh maman Lili Maele. Mam na oloba ba comprendre. Matika ite, hein soda poto yo po mam na oloba comprendre. Eh Bedi Tumba. Ma petite sœur, yo po comprendre parce que yo poza école à lowa. Ozo comprendre? Mwasi ayebi kolamba te ata bouillon ebimaka mabe. Atia bouillon alambi ebimi kaka mayi. Ah, okoyeba kolamba te nona ndenge nini? Nga na okamwa. Kolamba lelo ezalaka ba epices. Kolamba mosusu pe ezalaka ba epices te, ezalaka pe po eza na mibali mosusu balingaka na bango kolia ba epices ebele te, mais eza na mibali mosusu balingaka ba epices ebele. Okateli mwa matungulu ebele. Tala basi mosusu ata maki bayebi kokalinga te tika naloba yango ata na se hein po esala soni basi mosusu ata maki bayebi kokalinga te ata yo moko na maki maki ebimaka mabe gout eza te na maki non yango mama na se ayeli bino emission ya makusa oyo ezoleka deja na chati la star bozomona ndenge azolambela bino aolambela bino badongodongo aolambela bino bamipanzi ba, ba azolambela bino bataba Mpo na kolakisa ba mama oyo bayebi kolamba te. Nga sikoyo naye nango olakisa kolamba nano te mais naye nano kaka koloba nano mama naye ko interpeller yo nano. Olamuka mama. Mobali no akoyoka biloko ya bato mosusu kitoko te. Nga grand mère na nga ayebisa nga alobi Chanel mobali na yo ntango aolia biloko ya bato mosusu na nzela ou na, na, ou, ou na, na fete ou na eh, rendez-vous ntango aolia biloko oyo olambi te il faut alobaka na kati na ye ce que je mange c'est pas ma femme c'est pas ma femme qui a préparé donc ntango mobali yango molia biloko aoloba bona sa motema donc seke liboko na ode ekanga e nga bakoboya nga mpona olamba te jamais Jamais. Nga kutu soki olie biloko na nga, biloko ya bato mosusu bando olie bando oyoka ngo kitoko te. Bando oyoka ngo kitoko te. Eh, mwasi faut koma pena service traiteur. Ya ba jeu kutu te neti nga boye nazalaka service traiteur ya kosakana te. Toke na mindele toke na mindele. Toye na bokoko toye na bokoko. Toke na ba chinois toke na ba chinois. Nasala ba jeux te na mambo olamba. Olingi nini? Hamburger? Non, c'est hamburger. Olingi frite na soso? Toke na frite. Olingi limbondo? Ozwi limbondo. Olingi mosaka? Ya ngai ngai batia njombo, ozwi yango. Oliboke, ozwi yango. Olituma, nakotuta lituma. Na osali so ba jeux te. Na ndenge nini nasali so ba jeux okelia kote mosusu? Na ndenge nini olula biloko ya bato mosusu? Omona mobali moko aye na ndako ayebisa mwasi ne, hey, bebe, tu sais quoi? Nalie fumbwa moko epa camarade na ngai mais somo yo pobi eh, ya solo bi ah, ah fumbwa nene biso mabaku moko nalie mpenza e il faut silikela yango Koma ya kolia fumbwa kitoko asepela nango se ya yo asepela nde nango te se fumbwa lo asepela nde nango te bolimbisa nga seka asepela nde nango te. Mobali faut alia fumbwa ya beto lisolo. Eh bebe vanda na yo. Eh nale fumbwa mo lelo. Eh, eh, eh. Na biso fumbwa wana mais mais aoseka kaka. Donc c'est que alie fumbwa mais alie fumbwa te. Po aliaka fumbwa solo ya maboko na yo. Mais mobali no azolia epa bato. Azolia mosapi ezoki. Eh mama. Na nde nini? Ekomi oyo baliaka kaka. Te. Bongo te mama. Mwasi ya libala alambaka. Mwasi ya solo, une bonne femme connaît préparer. So oyebi te, soki otala émission na ngai ya lelo, banda formation. Na ba internet bakomolakisa kolamba, na Chati la Star so okoti okuta mama Nancy Makusa aolamba, aolakisa ndenge nini balambaka. Oke na ba internet na ba livre ezali, obanda otanga ba recette, ozoyeba ndenge nini batiaka, otie mai, eh, tia loso, tia boye, tia bula, tia boye. Comment yo kovanda okanga maboko, oyebi na olamba te okanga no mpe maboko? Eza na sens te. Soki oyamba bapaya na ndako, omo obenga bato au secours, yaki nganji, yaka na ndako na oyamba bapaya, yaki ndwelenge, yaka na ndako na oyamba bapaya. Baye balambeli yo, balambeli yo, servir mesa kitoko. Wana obi bon oui, na gagner. Non maman. Baotia en erreur. Bazo conduire yo na erreur maman. Madame, ozokota na libungi. Parce que mokolo bakozala te ekomi pratique générale. Lamba wana batala, oyoki soni. Oyokisi mobali no soni, oyokisi ba parents na yo soni. Mama, mwasi asola banda olamba depuis aza mwa moke. Alamba mayoto na ye, atie mwa ayibi matungulu na ndako, azwi manzanza kati atie. Déjà formation depuis to abana mike. Mais ntango yo ekomi bakomi oforce na kimokolo boye wana mpe ekomi mabe ti. Voilà, nayaki kaka kointerpeller ba mama oyo bayebi kolamba te, ba jeune fille oyo bayebi kolamba te, ba papa mpe oyo bakendaka kolia banzunga ba voisin. Papa mpe okoki koaider mama, okoki mpe kolakisa ye. Bapapa mosusu mpe bayeba kolamba, ya des hommes cuisiniers bazali, hein, Joël Eyanga, ba hommes cuisiniers bazali. Donc eza ba hommes cuisiniers mpe bazali oyo balambaka kitoko. Obali madame no na ndako ayebi kolamba te, ba dimanche okoki mpe kolakisaka ye na ndako mokie mokie, tia mwa boye, sala mwa boye, ozosunga ye. Eza te ke obanda otonga mwasi na yo ayebi olamba te epa ba voisin, okende olia biloko bana. Non, okoki mpe koaider ye na ndako, olakisi ye mwa boye, osali ye mwa boye, esalaka mwa c'est bon. Mais mama, balakisako mingi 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 te, yo nde lakisaka lakisaka mingi mingi papa Makusa, po biso nde yango nde mosala na biso, biso nde mosala na biso kolamba mingi mingi, kokota boye, kosala boye, kosala boye, voilà. Et puis bamama mosusu bayeba kosala oh, ata bateke wei oyo moi moko mosusu na ndako, eh. Obika lelo tolia kaka cuisse ya kotumba, brochette ya kotumba. Faut ozalaka polyvalente mama, olamba nyonso. Moko mosusu tokei na bafufu, moko mosusu tokei na bafrite, moko mosusu toyei na makemba, moko mosusu toyindisi kaka eyindi nango. Papa alie babi e oyo nini o cordon bleu o te, cordon bleu te, cordon rouge. Tala nga nde nalinga na mamba olamba, nasesa yango baje te. Tu sais, nabeta bino lisolo mwa mokie. Pasteur na nga, parce que nga naza mwana, naza fille de Sarah, naza nasambela Armée de l'Éternel, mais base de Kinshasa, et pas le révérend docteur Joseph Papeti, hein, mon papa que je salue en passant. Papa na ye nde général Sony Kafuta. Donc moi je suis Armée de l'Éternel. Tant toevitaka général Sony Kafuta ya koteya na église na biso, parmi na séminaire wana abetelanga lisolo moko etikalanga libela. Aloba na biso, alobi mutu na vie faut osalaka likambo bien, mpo oyebi te nani apembeni no, oyebi te nani aotala yo, oyebi te nani akosimba eloko oyo osali, oyebi te nani akolia biloko oyo olambi. Etikalanga vie mobimba. Talaka mateya wana eza ya 10 ans passé, mais naa nango na motu. Pourquoi abeti biso lisolo? Alobi l'un de ses amis azala na mama moko bando asala maboke bakote ya bashile tantan kuna, bamaboke kaka ya bambisi ya mai la. Mama ngo azalaki handicap, atambolaka na bavélo, mais asala liboke ya mbisi, spécialité na ye ya kosakana te. Soki olie liboke na ye, ozonga. Tala ba biloko mosusu ya bato soki olie okozonga neti liboko ya Nancy Ngalula. Hein? Ya Kijosi yo oyebisi. Betela mpe biso lisolo. Tala ba biloko ya bato mosusu soki olie ko papa otikali yo mobi eh mwasi na nga alamba boye te. Ah donc siko koma na ba niveau wana madame. Madame koma na ba niveau mobali mobali eh mobali no alie biloko kote mosusu abi te eh okoma te eh mwasi na nga aleki mosika. Koma na ba niveau mobali aolia biloko akomi compare yo na mama ya bango. Ta degré. Hein? Chérie alia biloko ya mama banda abotama mais ntango abali yo atio na ndako akomi okomi olamba lokola mama ya biso eh? Ah, wana te okomi okoma po alia biloko ya mama ya bango trop. Eza te ke mobali aolia biloko na kati ya ndako akomi okanisa epa na bango. Ah, mama biso anda olamba pondu ya limbondo oleki mama biso te. Ekota nga eloko ya bongo so babeti yo. Basekaka kaka otie jamais ta so babeti yo eloko ya bongo fo ekota yo. Mbala nsima fo osala makasi po ntango daya mobali akokanisa bongo donc seka raisonne ebele. O comprendre? Tozongi na lisolo na biso. General alobi mama wana ntango asala mbisi camarade moko auta Londres ya célibataire aye abisi na memo tolia mbisi moko na bakenda balia mbisi eh camarade azonga bi non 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 non, il faut basalela nga commande nango 5 avant nazonga poto na okende nango maboke. Basalela bango 5 maboke ekenda poto. Après 2 mois aoki camarade abengi ye allo kende na agence moko ete natindeli eloko moko opesa moto akende boye akemona chaise roulante ya poto wana oyo ezala mpenza na bamakolo nango wana. Camarade ne wana atindeli mama wana ya mbisi. Général abi ah bon, ake atikeli ye mpe après une année ayebisi ye papa fo ya feti nanga mariage ye na obala olingi obala eh, naye nabala. Général abi ngai wana nafuti billet nakomi na Londres nakomi na poto. Mwasi nani bazobala tantine wana ya maboke akenda poto azwa libala atambolaka te aza handicap. S'il vous plaît, histoire vraie, bato basambela na église na nga bayebi likambo na oloba. Ndeko abala mama wana eloko nini ya tira liboke ta liboke nde esali mutu ematisi yo bavion ta kolamba basasa yango bajete basi mosusu baza mabala liko alamba nalambeli mobali no mpenza liboke mpenza ya mbisa bien wana likemba mpenza natieli na mesa bie kitoko alie boye e akomi koya olia ne bilialia ozangi ye. Mama yekola olamba mama zwa ba formation so eza na eza na trop tard te wana jeune fille oza na jeune mama yekola esalo bien. Merci beaucoup à vous tous qui m'aiment beaucoup beaucoup. Nga pe nalingaka bino ya dégâts. Quant à ba oyo balingaka nga te nga nalela bino ya goût. Bo continuer ko s'abonner déjà nde nazoloba boye na se bakomi abonné na rouge soki ocrike oza mobimba mobimba ba commentaire ba share na bino esalanga ba vrai bien. Moi je vous aime tant. Merci à Joël Eyanga derrière la caméra, un riche en devenir. Merci aussi à Ndaya Maël l'Africain libre, mon papouche. Hein, merci à toi monsieur 001 Adolphe Mbodo. Merci à ma grande sœur propre, maman Nasinga Olobabi lamba lamba quoi. Po yango nde masolo. Merci à vous tous qui m'aiment, bo continuer ko s'abonner. Nga alingi bino bino pe bolinga nga. Oyo pe alinga ninga te nga nalela bino ya dégâts. Moi je vous aime tant. Bisous, bye.